Bote la famille, et Zabongo maman Nicole Moïsanza, Wase la cabine émission Tozo Kendewapi. Émission Tozo Kendewapi, et pour un changement de mentalité, et vraiment pour permettre de avancer, de progresser dans la mentalité, mon koya malamo. Et belé, bah, maman Moïsanza n'a pas spé belé, tant on a répété, parce que tout le monde a analysé, na analyse a eu bien ma cambo poso, oh maman, tu es ma poso, au commun à ma cambo ya banalise. Alors que dans la bateau belé, oh bah, y'a bien tant on a banda qui n'a ma cambo ya. Réseaux sociaux, awa ba yebinga na kotande ya makamba ba analyse makambu ya poso makambu ya koya kopesa conseil komela ba maki na ba citron eye koya après. Alors ya mona ngai koloba keno la famille ezala batu mususu ba izo sunga bande ko na bango te na makambu na kati ya ba réseaux sociaux awa ba émission. Alors ya mona zo linga ko valoriser du susu ba jere ya ba émission na ngai ona ba ndai ko sala kala parce que o ba misusu ba message na ngote yango moni bazo koma otiki makamba poso me ba o ba yebi mama moisana ninga banda ba yebi kenga na banda na makamba poso te na banda na makamba ba analyse tango nza ma pesa na mutu vision azo pe apesa ka pe provision en tout cas lelo lo ko meminga na yoki Amanda Feza na Suisse awa ndenge asiliki ndenge ba conseiller makambu. Oyebi bande ko na biso ebele ba biso bazo sala ba émission. Mutem tozo ko sala ba émission na ndenge na ye. Mais émission tango sala maka e sala maka te conseil tango pe sa maka ezala ka te pona e ya ko finga mutu. To e ko bebisa image ya mutu te. Lelo ngai na invita ngai na lobango na invita ba émission ko tiana ba téléphone batu ba benga. Batu mingi ba benga ka ba émission bazo lukela pe bato ba sala ka ba émission problème. Bande ko na biso misusu o basala ka émission mususu aye parce que azo luka baye baye ati donc vine ya émission na eza msu ko salir kaka ba image ya bato koloba kaka ba komba bato vie privée eza vie privée ko sala émission etindi mutu te kenyo il faut akota na vie privée ata mutu wana za star aye bana ata biso mutu za ba poto wa tomona kayango e pa ba mindele mindele musu ba yebana est-ce que bomona ka ba chroniqueur ba chroniqueuse ba yaka kozo ba vie privée ba mindele wana ba sala ndenge ba ndeko la biso bazo sala ba comédien na biso en tout cas réaction ya Amanda Feza na kati ya Switzerland vraiment mama bravo et puis ndenge décidé porter moi si wana plainte la qui sait que Suisse azamboka oyo amibeko Suisse azate ke ba pays musute ba pesi ba ke ko funda yo ozora convocation te na Suisse te Suisse ba ko tie ba fundi o rumela te et puis moi si wana kozonga lisusu te po aya lisusu ba do ba manda na fingo lo ba ko sala ngo em si na faux compte a koma boy mais so ka tie penya mungongo na ye na Suisse lo ba ko kende prison parce que ba maman na biso mingi bo fanda na Suisse. Boye bamboka obozali botika kolanda ba émission zo sama na balibanda ba misusu tango ozo benga oya koloba vie privée ya mutu yo moko za ena vie privée na yo mutu ayebi yango azate même itanzi na benga ipo na vie privée ya manda ye moko paza na vie privée na ye vie privée siko ya manda ba potala na mobali na ye ba kabwana mobali na ye etali internet na nini. Ngana eba mwa simo kwa ibisa nga abina ngayi. Ama Nicole, Amanda ibisa nga lobi. Ako obo ya mobali na yete. Na onyo so mobali na sale liye. Epi Amanda ya Swiss ba ndakala na mobali na ye. Ba problemi ba nungu jamais to yo kakango. Me ozomu na ka Kongole aza lezite. Kongole aza lezite lobi. No. Amanda dele ni na fandi tamula ibo nungu tozo yo kate. Do ndenge za wana ifo kakato kota na lili susu. Me ngana kamoka me minabisu ba tutosala ba emisyon. Ngana kamwa ka même biso moko to sabe mission ba abonné bino ese bo lukaka pe bo si bo monana na ngomu tuni na ngasa ka mission aye ko tanda vie privée na ya aye ko yemo e mona zo tazi sa ba misusu linda no ki bo moto ozo mona eza omoni ko sala ba mission ko sala ba analyse et sengi te ke no il faut na ke de ko toucher personnalité bo moko boye parce que pour na sala analyse bien jamais. Yango mwena zolo baka a chaque fois na bande ko na biso misusu YouTube yo ndenge to banda ko sala ba émission na zolo elekela kanga nyoso to wana ba salité to koti pourquoi parce que ezala batu misusu ba ezala bango na bazala bango na nini eloko wana te ozomona kongola mona kalikambute sore komini kama kotonga flat na minute ba émission bande ko na biso misusu balali bala muki ate kamera na ye. Azangi na eloko ko créer misusu yango ba komi ko djembela na vie ya bato a théâtre yango ba fi a théâtre ba ndeko wana
faut que bon à YouTube na bango parce que grâce na bango ba misusu bouzi ba abonné ba misusu bon lire bon à YouTube chaque fin du mois et ça passe mingi ba maman na biso mingi bofanda na Suisse bon ça la très attention na ba ko bengo zo benga na ba émission abatu ibuto à Suisse a coincé et ça monte oh alibanda te surtout soka yebi yo muto bengi ni bon mon arabiso même ba biso mo to fanda na ba to ça ra émission nga banana yana monde ba émission na ko ça la analyse ata la muto fanda na Suisse ceux qui tant que na diffamé était ata zu vidéo wana kala ki la police sur les conseils ba relaxer ba madame madame waza correct a sali yo iloko moko ya oiza hors la loi te. Mais comment se fait-il? Il y a une émission à Bakobengo et Mémi qui songi na ba maman na biso ya ya biyepo bazana ndako. Azo mona muta tie titre. Yo wana zo kobenga na émission ya mutu. Yo wana émission zo lo ba mboni nga na ngi kanalo ba maman otiki oya yo sakombia ba problème na ndako na yo. Avant ko longola poti na lui so muninga. Et puis, ba maman na biso mingi bozo soso la kakate biso so ba benga kaba emisyon wana mi bali baza na misala. Oko mona ka, papa sa ki pembe ya boye na lobe zate. O ki songi nini ezo tourne na YouTube ou na ba emisyon oyo ya ba telefon na lini. Bo pe sa ka conseil te, bo ya kande ko jije ba vie batu na ko se mele na ba vie privée ya batu. Me yo mo ko poza na vie privée, bibe lobe loko nyingi ba salote ko sa amu, ningate. Zomona émission copia téléphone na ligne ezo kende mabe pour congolais mutazo memango mabe eko ko kende nango na ndenge ya respect ya mutu nyonso to ya vie privée ya mutu bebi bino bande ko la biso mutu ba mama mutu bo benga kala ba émission ya bato omona mukolo émission osa la émission na ye bien oyé na information moko boyé mbala moko olekisi yango na o lingi kake kota na direct a mutu mbala moko. Ndenge za wana wii baka wanya. Ebongo siko wa manda soka kawana mubali na. Yo mtu memangia manda wana na Swiss. Siko pasi na yoye za wapi. Azape mwa na mama la bino te. Boza pe ba kuzini te. Boza na bino pe msuba. Bope boso lagate ba kamaradi pete. Siko goyoka pe pasi ya wani nina. Ngosori baka wanya mubali na ikasi. Ya solo to ya lukuta. Esa mwana mute ba mama na biso. Ngana ya ona zo baba emission o ya ko bengo yoko ki songi songe memi na ba boné oza boné surtout zo bana ba chrétien bo tika ba masumu o bo misusu bo zo sala na ba chi na ba ya ma réseaux sociaux parce que na muto sala emission na yo o yo ko bebi se emission muninga o kozala na masumu pona nini congolais tozo kende boye pourquoi tozo kende boye congolais. Anzami, omo iba biloko mususu yango eza. Tanke muto ozo ya ko lingo sa eloko moko boye. Me osale li formation na ngote. Meme ko sala ba analyse wana. Ba ko ko tangisa yo yango na sens que ko talisa yo comment ko décortiquer sujet. Me o eza ba sala na biso ba mususu ba yebi na bango te réputation muto ba somba ngote. Yango moni tanko za na poto moni emisyon moko bo ebimi esali awe za mboka lwa ata même ko za na Belgique France to ebike kuna baza sarturé na ba dossier me ndenge za boye kende ko toucher justice mutu wana ko dédommager yo makasi pona droit image awa tozo mtutu nga ba nazo ba bien changer ndi matati na ko sala ba emisyon pona communauté nanga biso nyo sto ba na ba droit et non to violer ba droit ya baninga c'est pas juste. Mama, si ko tala ni ko fanda ki na yo, ko benga ka ba toa Suisse. Ba nde ko msusu ya Suisse, bo mwona ka mèmi ba biso yo ba mo isanza. Nga ye mèmi ba msusu ya Suisse, a mèmi ba tantini msusu wa. Nga na kote internet ya ebele ba msusu bo yebi, ata bo beta ka kara. So na kena maka vina nga poso, nanzo la kisa ba bidoro mingi ya Suisse. A bo ya ka bongola bo sali ba fokonti bo yebo, ke ko sili sango na magazin. Po eza ba tumu ya misika, te kaka bino. Me o mwona moutu ango pe bo e kongole, so beta e kara mèmi na feti yo kaso ye biete. Mais yo wana tanga oloba ah lui juste boy ah et loko ya wana kombi ko bomba ba ba biloko misu a Suisse na zoye ba pourquoi po ba ndeko la biso misusu a Suisse o baza ba mama misusu o mona baza mi te mama be ba hypocrite o mona la kisa loko boy ya ke ko silisa yango mais a mona na ntira pa zo le kazo beta kara no araza muta masumu makasi ko le ka mundele no araza mote mama be makasi bato ba tega ka Yesu na si jida za ka na koko na iza ka noa po za normalité.
biso to groupe na ba ba, ba réseaux sociaux biso ba, ba YouTube oyo na ba dide masuki jamais zo mona ke non via mutu to tandango to sala bo non esa discipline à émission parce que c'est comme ça pour pays ndenge zo tambola to yebi ba loi to yebi que Suisse sa kanati na image ya mutu mutu afanda na Suisse ta fille afanda na Suisse atara caméra abana ko finga moi sana na ko finga bena finga yo boy azonga so moi c'est atembe azonga sou na pokwa sora ozonga parce que c'est la Suisse hein. Je suis encore retiré même mon sur la nationalité sur la nika aux salir mboka ni ba image ba plainte belebe a robot la même nationalité na Suisse à France à Belgique té à ça pays monsieur sous té ba kibarate ba maman Suisse bon mi boy ba komi battre là parce que ce bande comme ce bazar li bande ba ça ba mission ba botika ba ba ça ba mission là ba ba tamboka là ba ba benga côté moyo ko benga wa lo ba mangamba ba tu ba yebi voix na yo ba yebi yo OK ko samba ko le mission aux alaté. C'est un peu ça, ma maman, vraiment, merci beaucoup. En tout cas, Amanda, donc, il a dit intervention Amanda, mais c'est dommage pour notre mentalité, à basse, misousou, au bali, qu'on s'est mêlé à la vie privée, à Batou, et ça, ma maman. Ça, là, au ça, là, parce que Congolais, yo kakana fimbo. Ceux qui Congolais, pour notre Koloba, yo kakande, ba misousou, si ba yo kaba, maman, belé, ba boko la bana, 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 nanda, koumé, ba misousou, fa, na poto ka, pour ba yaki, pour la mikanda, pour na ba passe en zala. Mais on misse sur bazan na bango mal intégré bazan la discipline té mais loin de muté bando iko bando discipliné ba misse. Merci beaucoup en tout cas, merci beaucoup na bande ko pour partager vidéo et puis na ba j'aime na bino na ba commentaire to sungala na ba commentaire même ba commentaire bande ko belé bazan ko mona yango et puis partager vidéo pour na to longola ba salité misse dans la carte ya communauté bande. Merci beaucoup et puis bonne journée la famille.